Bote balandi nyonso ya mission Mungonga Congo ba nyonso balanda kangai partout dans le monde à Dieu eza moko abino mopandi sango Julia Biselengo bobenga mingi na kombo Julia d'or dans un lisusu lelo na stade de martyr pour la journée ya suka otobaki 3e volume lelo ne nzoto ya Mowei Etienne Tshisekedi ekokende kopema na kimia na mozole o babongisa kikuna na nsele bino moko bozotala milili bokotala na stade na kati ndenge ba ministre bayaki pona kotika ba genre de fleurs na bango ndenge ba rendre hommage à suka na Etienne Tshisekedi o babengi le père de la démocratie et tokozonga na sima poto lobela na image na biso. Deuxième vice-président honoraire, il y a Force de Progrès. Vraiment, l'homme pour la matanga, on est la papa. Analyse quand on a osé pas bon souvenir d'une chose nango, qu'on a papa Etienne Tshisekedi papa ya politique. Non, pas bon souvenir et ça est belé. Pas bon souvenir et ça est belé. Surtout que na talaka ndenge Congo ya souvenir à liboso ezana talaka Congo ndenge koma et comment bena que non oso la politique na balabala vraiment kala ezalaka te tout à lomoli biso kobanga wana c'est Etienne Tshisekedi wa mulunga ndenge obsèque o eleki omoni yango ndenge nini l'organisation ezali malamu to eleki ndenge nini? Non, l'organisation vraiment impeccable tellement Aza Mokonzi va respecter vraiment l'organisation, en tout cas l'organisation pour moi ça va. Parti politique Oyo et papa le père de la démocratie au Atiki UDPS osoto banini na bana UDPS ba combattant ba combattant autre qui UDPS est que comme na bokabwa. Non, en tout cas na osenga na tous les mois na nyonso o ya UDPS o nyonso mois na Tshisekedi o vraiment papa atiki biso te poto kabwana papa atiki biso toujours poto za la moment poto za la ini to za la biso nyonso ensemble pour vraiment que non Congo ezala Congo ya bien na idéologie ya Tshisekedi. Merci mon amour. Merci maman journaliste. Venga,
politique il y a annoncé un événement politique il y a un avenir il y a annoncé en amour et puis on a eu c'était un grand message un prophète politique et il est mérité d'être sinon il mérite d'être consacré comme héros national. Avant de souvenir la politique, papa était mon souvenir, il y a des secrétaires secrétaire j'ai dit voilà ça va être très proche de la Tshisekedi et puis attendez on va se souvenir il y a une constance là il y a une constant quel que soit avant on va aller courir après on va réfléchir après on va réfléchir et un mot mettre la mission on va bien dire et puis à côté qui n'a logique on est constance on va être président qui est là banda ça va aller pour ce eloko tolobi ete azalaki na susi papa azonga na mboka lobi balobaki tokanisaka koya te azongi na mabele ya bokoko na ye tolingi ka phrase wana ezala ya discours te azongi na mabele ya bokoko na ye tolingi te kasi alo basali ezala kaka mpo cérémoniale epesa mwa ampleur te soki olingi oherite na papa parce que Tshisekedi aherite biloko misato ya liboso papa oyo abundi alobi mpasi nayoki na bana na bacamarade na baparti na kati lelo parti politique ebénéficie atiki yango na kati ya gestion ya pouvoir et donc parti emati mpasi wana alobi nayaki na bana na ngai na nyonso mwana mati abi nalingaki kongola yeba quand même kotalela mboka na ye nde bokoko soki yaki mwana si azwi ya parti basi bazwi etikali ya boko nze mbona kasa na ekende ti bazwa mpe ya bango makambo na bango bazongisa mboka na esika tomoni ono oseke awa ya papa Etienne Tshisekedi okoloba nini na oseke ndenge esalami organisation omoni eza ndenge nini yambo mpenza esengeli tozala na batradition na biso africaine Etienne Tshisekedi alaki papa na biso nyonso donc yango esengelaki toya to rendre hommage ya suki lelo ezalaki mpe très pathétique ekoti biso mpenza na motema mpo boyebi asila kotika biso eyali lelo mbula mibale ebembe etikalaki kuna na poto ebandaki kopesa biso motema mpasi émotion makasi seke ya solo tomoni cercueil na ye ya solo tosambeli mpo na ye ya solo toakompagne ye mpo akende kopema na boboto na mboka oyo ya nzela na biso nyonso mpo toali bikelamu ya kolo nzambe na ndenge ya organisation na osala commentaire lelo te esengeli toyeba banani bazalaki chargé na organisation lokola kuna na protocole d'état toloba globalement makambo eleki nango na kimia mais tokoregrete kaka bandeko mosusu oyo esengelaki bakoka koya mpe na baobsèque bapermetaki bango bakoka kozala na biso te nakozwa ndakisa coordonnateur ya lamuka Moïse Katumbi alobaki azali na posa akoka koya mais protocole d'état etikalaki kopesa ya notaire tokataki même safari na biso mobembo toali kosala na baprovince mpo totala ndenge nini tokoki kokunda tata na biso Etienne Tshisekedi na boboto tokoka kokommunie na libota mobimba na bana Congo mobimba mpo na nsima to reprendre baactivité na biso kasi biso tokoluka na biso koyimayima te esi eleki ata esika oyo Moïse Katumbi ali l'essentiel est que losambo na ye ezali koaccompagner papa Etienne Tshisekedi. Papa basouvenir nini ya malamu eza nango papa ya politique epai ya papa Etienne Tshisekedi azali lokola exemple apesi biso ndakisa ndenge nini moto akoki kosala politique na baconviction ye ya solo mpenza na ba 1960 jusqu'à 1970 ba 1970 azalaki elongo na maréchal Mobutu azalaki na bamoko oyo baike oyo basalaki manifeste ya nsele mpo basala MPR me ntango ekomaki ke MPR ekoma parti eta asilaki kokabwana na maréchal Mobutu toyebaki ke asalaki boloko azwaki intimidation ebele persécution ebele banyokola ye mingi me atikala etumbo wana te elingi koloba persévérance soki ya solo moto ali
koluka azali na bwanya ya koluka état de droit na démocratie lisusu abandai kobundela ndenge abandai koyebisa biso progrès social elingi koloba bomoi ya mokolo na mokolo ya peuple congolais ekoka kobonga totikali na baleson wana biso bai politique lelo esengeli totala nini oyo tokoki kosala mpona kokisa malako ya Etienne Tshisekedi le peuple d'abord yango wana biso na kati ya lamuka na ndeko Moïse Katumbi coordonnateur tolobi tozali kosenzela régime oyo ya Félix Tshisekedi est-ce que bakobwaka soi na testament ya Etienne Tshisekedi po bakoka kotala baintérêt na bango ezala lisusu intérêt ya peuple d'abord te soki bameki biso tokozala wana na opposition républicaine tokopalela bango tokodénonce yango po totikala ya solo tokoka kotia peuple congolais liboso ya baintérêt na biso yango na moyo ya lelo nakozala molai mingi mpenza te biso nyonso toali na attitude ya matanga boyebi na libota soki tozali na matanga tokota lisusu opposition na majorité te tolobi tosisanga no pasi oyo ya matanga na biso bongo na nsima tozongela etumba ya biso ya politique surtout que mpo na biso etumba na politique ya démocratie elingi koloba te ke tokomi baennemi tokomi kobomana tokomi koyinana eyali bongo te mais bazela biso tokokritike action politique na bango soki bapesi salaire ya malonga na baenseignant te na bapolicier te na bamilitaire te na bainfirmier te na baoyo nyonso bayali na charge donc bafonctionnaire nyonso ya l'état biso tokozala wana mpo topalela bango ya solosolo merci napesi bino mpe matondi mingi na moko bino moko bomoni na milili ndenge ambiance ezalaki makasi na kati bomonaki différentes tendances politiques baministre différents bayaki mpona korendre hommage ya suka ya le père de la démocratie Etienne Tshisekedi mwa mulumba vraiment organisation ezalaki malamu mais oyo ezalaki mwa koinquiété peuple congolais komituna baquestion bamituni ete bamoni présence ya Moïse Katumbi te ye oyo asengaki ke azala parmi bato oyo baya korendre hommage epai ya suka epai ya le père de la démocratie esali mwa mpasi bato mingi tendance oyo alamuka tomoni bango mpenza bazalaki te mpona korendre hommage tandis que babengaki motu nyonso azala wana mpona korendre hommage ya suka esalaki ezalaki baquestion mais à part ça tomoni ambiance ezalaki malamu eleki malamu organisation eleki malamu banda ebandeli ntina suka peuple congolais et continue toujours ya koremercier mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na eloko asali na organisation oyo malamu asali ebandaki malamu mpe tosukisi malamu tomoni vraiment problème oyo elekaka ya koyiba désordre kuluna esalami te vraiment et organisation ezalaki malamu oyo koloba ke ezalaki malamu te mais eloko lisusu tozoloba ya suka oyo oyo batiaki mwa bilinga na bakestion ya kotuna ke non kote mosusu babi ke Etienne Tshisekedi amérité kozala héros national te mais lelo bino moko na bilili bomoni ndenge balatisi mowei titre to symbole ya héros national epesi bana mboka mpe esengo lisusu babete lisusu président de la république maboko na effort oyo asali boyebi bino nyonso eloko nini Etienne wa mulumba asalaki na mboka na biso pourquoi babengi ye le père de la démocratie parce que alite temps ebele bakomba ebele aboyaki corruption andimaki asalela mboka andimaki kose sacrifier po ete mboka lelo tozala na démocratie po ete mutu nyonso ayeba kosexprimer calmement mutu nyonso ayeba kosexprimer alakisa opinion na ye bino nyonso boyebi tokomi na suka ya émission na biso napesi bato nyonso basutenaka nga mbote napesi badiaspora nyonso oyo balandaki biso banda ebandeli ntina suka ya obseka lelo napesi bino nyonso mbote nayebi ete tokomona na lisusu na numero oyo ekoya mokolo elandi mpona kolobela bino makambo etali mboka na biso République démocratique du Congo. Merci beaucoup, ciao, à la prochaine.